Yozali Nzambe, oh, biso toyebi yo ye. Ozali Nzambe, eh, biso toyebi yo ye. Papa yozali Nzambe, Kimbangu mwana bakongo, nyuma kololo, papa oye, centenaire oye. Mamwilu abetaki ngonga na ye kino lelo lingomba likokisi mibu kama. Bonne année, bonne année, bonne année. Meilleurs vœux à tous. Et que cette année ezala année moko ya bonheur, ya prospérité, ya spiritualité, ya kipointe ya molimo ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani alaki biso. Tokoti yango na esengo na mabondeli, na losambo mpe na loyembo. Batoli na biso ezali toujours na nkamba koyoka oyo papa Simon Kimbangu Kiangani abongisili biso na mokolo ya lelo. Yalobi ete eloko bakangi biso na kati ya misu elongwe deja. Esengo tozali na yango na bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani, totombeli bino bonane elamu, bonane elamu, bonane elamu. Masuwa ya tata Fumu Alongo ekomi na ngambo ya ebale. Liboso okota na masuwa, ozala na biloko misatu, bolingo, mibeko, misala, wana okoki kokota. Masuwa ya tata Fumu Alongo komi na ngambo ya ebale. Centenaire oye! Vive le centenaire! Vive papa Simon Kimbangu Kianganye! Bana jeteki oye! Kembo, kembo papa Simwe uzetele. O kembo, kembo papa Simwe uzetele. O kembo, kembo papa centenaire oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Tolongi centenaire oye. Mise fongwami oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani zwa na yo lokumwe. Bonne année, bonne année, bonne année. Centenaire oye. Merci papa, merci. Ingeta, ingeta. Oh, biso toyebi yo e. Toyebi Nzambe. Oh, biso toyebi yo. Oye! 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 Eh! Ah! Sardinera, oye! Oye! Sardinera! Eh! Pambola, pambola biso. Teli bien etala. La la la, la la la. Alla ja. Verkeerde ID-test. Passekoe. Molimo Santu, tosengi na yo. Pambola, pambola mosala na yo. Pambola, makasi na yo wete mokonzi wa yo esakolama. Oli, mäkin. Niin mäkin tiedän. Hyvä! Centenaire oye! Baba oye! Tolongi! Centenaire oye! Eh! Bango kuna balali biso awa loyenge na loyenge zizingi vavanza mayela feti monanga tsanga mesi dadanga owiza watu sana. Nsono mazulumbi kwa yandimina yagalala fumwa longo bizidi beno lufinga ngada yandi nzambi wena yangalala fumwa longo bizidi yangalala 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 fumwa longo bizidi. Vive le centenaire! Vive le centenaire! 100 ans ya mission na ye oyo abandaki na le 6 avril 1921, lelo tokomi le 6 avril 2021. Papa Simon Kimbangu akokisi 100 ans na ministère na ye. Yango toza kolobela yango awa, badedikasi ya bato nyonso ezali. Mama Arlette baza koloba na 100 ans na ye ya papa Simon Kimbangu. Tozali mpe na mama Exaucé, tozali na mama Exaucé, tozali na papa Christian Sunu, tozali na mama Arlette Sunu, tozali na Clarisse. Bongo libota oyo ya bayindo na nyasala, papa, ndako ya elaka oyo osengaki etongami. Papa, mbola biso, papa, ndako ya elaka oyo osengaki etongami, papa. Sankene oye, centenaire oye, batate, bamama. Ata bace bakale ekosimba te e na centenaire e na centenaire. Ate bace bakale ekosimba te e na centenaire. Biso wana na kati ya Nkamba e Yelusalemi. Ntango ekoki, esi esili ye. Yalaki yala munza ya mfimba, papa Simo yalanga, yalaki yala munza ya mfimba ya yalake yala fumwa longo yala yo yalaki yala. Papa, pambola biso yeyo yeyo, mokonza bule biso bana toyebi ye. Ekokisi mibukama, limamba ekokisi mibukama. Mwilu abetaki ngonga na ye, kino lelo lingomba likokisi libukama. Botie bakale ekosimba te, botie bakale ekosimba te.